Salukia nzambi mukeleka, mukeleka, mukeleka. Tusalila salukia nzambi mukeleka. Enza ya vimba mangitwa kuluka. Vuvukiame munzambi ya moyo. Ngeye kwame meuvangwa wena bonso mono. Enza ya vimba mbangitwa kuluka. Na Kongo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu papa Santu Mbangangani. Nzambe na biso tozongisi matondi likola matondi ndenge tokoteli kotika te moko na biso azonga ndako pamba na Kongo na tata mwana pe tata Molimo Santu kosengelaka manso. Amen. Ça c'est donc verset 1 à 6. Psaume de David, chapitre 150, verset 1 à 6. Ceux qui ont commis la page, on va la lecture dans le psaume, le psaume de David, chapitre 150, verset 1 à 6. Et le bien a vu son bruit. Louez l'Éternel, louez Dieu dans son saint lieu, louez-le dans l'étendue céleste où se déploie sa puissance, louez-le pour ses hauts faits, louez-le selon l'immensité de sa grandeur. Louez-le avec la sonnerie du corps. Louez-le avec le luth et la harpe. Louez-le avec les tabourets et avec les danses. Louez-le avec les instruments à cordes et les chalumeaux. Louez-le avec les cymbales sonores. Louez-le avec des cymbales éclatantes. Que tout ce qui respire loue l'Éternel. Louez l'Éternel. Pendant la prédication, au troisième lecture, la précision, la cérémonie de Salamar. Nalobi ezali mauvais côté ezapeli lisumu te na esika oyo selo azangi mondimi alati uniforme ou bien longue alati uniforme aza na droit akokomble to wana mosika te otola na matei okokoma kaka ndenge nini mama Christine akomi selo est-ce que batelemisaki mokolo nini donc mama likambo tokokende nango yango na motu oletola na prédication donc na répondre ezali mauvais côté ezapeli lisumu te na esika oyo selo azangi mondimi alati uniforme aza na droit ya kozwa makabo kote lobi na bandeko oyo bayaki nsima la troisième lecture na biso tokozwa yango na mokanda ya Jean. D'abord tokobanda na bandeko bayaki nsima totangaki na psaume 150 verset 1 à 6. Et puis, Toyokotanga na Bibeko na Exode. Troisième lecture na biso, Tokotoyango na Mukanda ya Évangile selon Jean, chapitre 1, verset 2. Simanango Toleki na 14. Donc, Jean, chapitre 1, verset 2. Simanayango Toleki na 14. La même Jean en a 1. Jean chapitre 1, verset 2, puis tout le monde a 2, puis au temps à 14. Nous sommes aujourd'hui, puis de commune à Paris.
il y a livre na biso pendant la lecture. Tant que vous faites ça temps, il y a lecture, donc tu vas juste autant la lecture de la moko. Ce qui te commis, tu vas dire lecture na biso na como ya tata, on appelle mon sang. Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu. Et la parole était Dieu. À répondre. Au commencement était la parole. Et la parole était avec Dieu. Et la parole était Dieu. Tolongo Ana, 14. La parole a été faite chair. Et elle habitait parmi nous, pleine de grâce et de vérité. Et nous avons contemplé sa gloire, une gloire comme celle du Fils unique venu du Père. Nakomo tatama appelle mon sang, tout bon. Nakomo tatama appelle mon sang. Tata Nzambe kolo isateli musantu ya liboso nazali na esengo mingi opesi ngai pema oyo ya mokolo mwa lelo epi opesi biso pema. Satan akendaki kofunda nganga Nzambe epai ya Nzambe alobi Nzambe nganga na yo tiaka motema azali na liboso kuna alati bilamba kopasuka. Papa olobi na biso ezali bilamba kopasuka te kasi bizaleli na ezali malamu te. Papa na naza moto nalati bilamba kopasuka na teli na liboso ya bandimi na yo yango nayepa na yo tata naza hypocrite pamba te natosaka oyo yo kosilikaka te oyo kolingaka pardon nga na kotosaka yango te yango nasengi na yo ozala kati na ngai oyo nakoloba euta epai na yo ekimia na yo tosengi na esiko tozali banda na ebandeli ntina soka programme na biso na kombo tata mwana mpe de mosa amen. Na kombo tata mwana mpe de mosa nous allons continuer toujours l'anniversaire et la naissance de Papa Simon. 134e anniversaire. Dimanche passé, il y a très bien un exemple qui où il est dit qu'on dit qu'il y a valeur notamment le 12 septembre. Le lot d'amour il comme on a sur on a pas continuer toujours l'anniversaire il y a Papa Simon Kimbam. Mais mon tour d'amour tu retournes là au bas français va le dire parce que Dieu s'est fait chair ou homme s'est fait chair. Nzambe akomaka mutu to mutu akomaka Nzambe. Ngana botami na ngai nalbenga Nzambe nakomi Nzambe ou bien Nzambe mutu akomaka mutu. Na psaume totangi tokota na historique te. Mama soko za ekomba botaka te asali mikolo ebele kambula ebele abotaka te mokolo akobota akansi mwana wana akozala gate mwana aza mwana moke mpe moke akozosimba mwana atala misapi atala manzaka donc azokokontrole mwana azali na eseko ya mwana soko aleli kaka moke soko bakosala mosala atiki mosala akepa ya mbanga kotala mwana na mosusu mwana na kongi aseki omona mama pe aseki mama ibiteli kamuni mwana asekeli leo soko soko na jelubila Nzambe mama pe a participer à ce wana mpona nini affection ya mama epai ya mwana donc à tout moment mama aza attaché na mwana pamba te azwi oyo likabo abandi koluka. David azalaki moyembi nzembo totangi ya 150 ezali nzembo ya kokumbisa Nzambe. Nzembo David ayebi banjelo bana koyemba yango ndenge nini bakumbisaka Nzambe. David apesi biso exemple ndenge nini okokumbisa Nzambe na instrument makambo ebele alakisi biso ndenge totangi na biso koyemba kokumbisa Nzambe. Na mokili moto aleki lokumu soki te Nzambe te Nzambe alingaka bakumbisa ye et le plus grand dictateur soki musiki ezali Nzambe otanga na mibeko
nzambe aliaka nde esengo soki na likolo baangelu baza kokumisa ye nzambe na esengo banzembo oyo baangelu bakokumisaka nzambe yango bakitisaki yango na se po ete biso mpe tokumisaka nzambe tozokumisa nzambe na banzembo ya esengo balobi te chanter se prier 2 fois c'est vrai mais na ntango oza koyembela nzambe ozali na ye na esengo te est-ce que c'est prier 2 fois ntango moto aza kosanzola nzambe na esengo ou bien chorale ezoyemba ou bien faki que ce soit l'instrument banjelu bakokitaka ntango bakokiti baza koyemba na bino bomonaki nzembo ke kitoko bino mpe bato baza koyemba koza na esengo nzambe aza na esengo angelu oyo baya kopesa nzembo ntango bakotala ndenge baza koyembela baza bake kopesa rapport na bango epai ya nzambe baza na esengo pamba te bokumisi mokolo yango na 2018-2019 nakendaki nkambo ezalaki un vendredi contact spirituel tokoti mbeko ya batata ntango tokoti ezalaki periode moko ya manga na kati kozalaki manga moko ekoyi totala ndenge tobongisa contact spirituel manga ntango ekoyi tata virgin tozalaki pembeni na ye atali nano atali kaka kozwa manga mais tozala priere tozotya nzembo ntango azwi manga wana te atie wana moninga na lobi atoni ekoyi boni yabi ekoyi kaka moko mais toza na priere tozokoyemba nzembo ntango na priere ekoki tozosambela 3 personnes manga mosusu ekoyi tata wana tiki kosambela ake kozwa manga na nkamba atuni ozwi boni na malembe bo ozwi boni kati ozakende pembeni abina jeri bale est-ce que contact spirituel ezalaki na ndenge tofandaki wana na ntango tozokoyemba est-ce que contact spirituel ntango ya déplace kaka ake kozwa manga azongi na nzembo tozoyemba contact na biso na nzambe ezalaki ndenge na kopesa susu exemple mosusu mama soki aza kosala mosala na cuisine aza koyemba nzembo soki ayoki kaka telefone atiki nzembo bato atiki nzembo alo sango boni biso mboko tindelaki biso awa ekomi te ekomi matata mama koloba makambo ebelebele ntango akozonga mpona yeba nzembo contact ezali susu te molimo oza susu te nakopesa exemple ntango faki abetaka soki bango mo bazobeta baza na esengo nsinsani ezotambola mpe defile ezotambola na bino mpo oza kotambola boza na esengo cela veut dire contact spirituel nzambe mutu bien faki na nzambe bila bangelu baza kati wana donc ozomona ke ambiance ezali très bien ngai naza moyembi ntango nayembelaka nzambe est ce que contact na ngai spirituel ezalaka na nzambe elongo nayembelaka nzambe na ndenge esengeli ntango oza koesanzola nzambe kuna nde mapambolo ezali soki david ayebaki nzembo oyo louer l'éternel biso nyonso tu tokumbisa nzambe pamba te na ntango oza kokumbisa nzambe nzambe aza na esengo mapambolo eza koya biso bapoliste na biso oyo tobetaka misiki bien na oyo bayokaka malamu tozala na contact spirituel mpona tosanzola nzambe na ndenge esengeli donc ntango toza koyembela nzembo tozokoyembela pardon nzambe tozalaka na esengo ya koyembela nzambe toleki na matei na mibeko na biso na mibeko na biso mobeko ebandaki ntango nini mobeko est-ce que ebandaki na ntango ya moïse mobeko ebandaki esika nzambe afandi esika nzambe afandi esika mobeko ezalaki esika mpe lisumu ebandaki ya liboso pamba te Lucifer na ntango atosaki nzambe te nde abuki mobeko lisumu eye ebandi kuna na mokili mobeko ebandaki na ntango ya moïse te na mokili mobeko ebandaki na ntango ya moïse te mobeko ebandaki na ntango nzambe asali Adam mobeko nde ebandi ntango wana mobeko Adam abuki mobeko na Romains chapitre 5 verset 13 ayebisi biso boye te le péché n'est pas mis à compte quand il n'y a pas de loi
lisumu etangamaka nango te soki mopeko ezali. Donc cela veut dire mopeko nde kolakisaka lisumu. Mpona koyeba ete moto ya sumuki mopeko ekolakisa. Mopeko balobi koyiba te, kolia mbuma te. Ntango bango balie mbuma elakisi ke basumuki bapeshe contre Nzambe mopeko. Na mokolo mwa lelo tokotanga mopeko ya mokolo mwa yenga. Na Exode chapitre 31 elobi na biso boye. Chapitre 14, c'est la leçon pour vous observez les sabbats, car il sera saint pour vous. C'est lui, le profanera, sera puni de mort. Toute personne qui fera quelque chose, quelque ouvrage, ces jours-là, sera retranché du milieu de son peuple. On travaillera 6 jours, mais le 7e jour, ce sera le sabbat, le jour férié consacré à l'Éternel. Nzambe apesi mopeko na bana Israël mpona mokolo mwa yenga. Moto moko ya Israël abimaki ake kolokota bakoni mokolo ya dimanche. Badwi ye bake na ye pa ya Moïse. Moïse Israélien moko na mokolo mwa yenga ake kozwa bakoni. Alors que pekisami na mopeko na biso moto akokosala mosala te. Nzambe alobi koboma te. Kasi Nzambe ordonné Moïse moto wana koboma ye. Pona nini pamba te atosi te na mokolo mwa yenga. Mokolo mwa yenga ezali mokolo moko ya pule. Ezali saint. Na tango ezali pule biso beta mkoyaka wa tokoma pule. Tokumisa ndenge isengeli. Mondimi mokolo mwa yenga ezali mopeko. Soko yenda kwa Nzambe te yeba kosala lisumu. Oyo kumisa Nzambe te. Dimanche, papa lobe na biso boye. Ekozala nanga esengo mingi papa diangenda. Soki na kangi bino banda tongo ti 18h. Pona nini? Na kimisaka bino na masumu. Na tango botofandi awa tozosala mosala tozokomisa Nzambe moyo sa penza lisumu ezali te. Na tango ozongi avant lem sokosala lisumu. Yango na kaka bino awa ti 18h. Tango tokosisa soki eloko kozongi na ndako eloko kolia ezali olie. Soki mpe eza te malamu osambeli oke olali pardon. Dimanche ezali mokolo moko oyo epesami na biso bandimi. Biso mopeko epesami te tokosala lisumu te oke kosomba te. Bamama batata ngai naza na voiture. Dimanche nakei na pompe essence na sombi essence. Alors que nazaki na mbongo samedi, possibilité zaki na ngai na sombi essence samedi. Mais dimanche na ye na sombi essence. Eza lisumu. Samedi nazalaki na possibilité, nazaki pe na mbongo na somba essence. Mais na ye kosomba dimanche essence, eza lisumu. Nazali na tikete. Il faut na ye église. Nzamba le mette dimanche il faut na kumbisa ye soki na keite eza lisumu. Mais na fraude. Ole na futa ticket na le bilaka ko sabila na ke kumisa Nzamba na futi te. Na yawa ne ko sabila Nzamba. Eza lisumu. Eza lisumu bien de somte dimanche. Na fraude mbongo ezate mais ne ko sabila Nzamba. Oyibi l'État. Dimanche, balobi na biso tokosala mosala moko te kolamba te osala mosusu te. Ozala mopaya aye kotala yo aye kotala ngai azalaki bangisi te biloko eza wana mama na yambi na libondeli na fandi tosololi na ye mwana mpe soki biloko ne eza te pamba te dimanche tolambaka te mondima.
wana peso do olia ezate pa mote biso dimanche tona bakate za biso mundimi wana nazongi susu Abraham soko yabaki banzabe misaka pese ba mo secret pese ba mo lo bien olia eza nécessaire mupeko mususu biso na lingombe lobite okoko pesa mutu masanga te bien yondo kote ya mutu wana bien zaba kote ya mutu wana nakasi livre na comment na écrit na livre vert mutu ya mena masanga te so utala yo ko pesa ya so polisi yene yemo kote ya zaba kote ngai mwana na juste ce exemple mususu mwana mke azokolela nzala uje tusoka na bana mais mwana lambe zate biloko na ndako ezali mais mwana lambe zate nzamba zako papa mwana zolela nzala est-ce que na lambe te la pesi mwana na gominza ezali sumu ezali sumu Bible a levé la biso dans Osée na 4 mon peuple périt par manque de connaissance na koyeba na kopesa un exemple mususu ya ngai ezaki dimanche te chinu daye tant papa chinu daye papa apesaki biso tosablaka dalesi na matete alobi papa zoya tokoli koyamba ye ekozala malamu bandimi tozala ebele toza territoire ezalaki ouvrable jour ouvrable olela kende mosala na kendenge mosala te alobi nazaki baplace moko na bango kosala ezalaki na nga mpenza très important nakimi mosala ndaki koyamba chinu da lendi ntango baye na ye absence na ngai ekozaki mpenza problème balongoli nga mosala nalongo mosala mais nakeli koyamba nzambe afe nakeli koyamba mokonzi ya lingomba bien nalandaki ndenge papa apesaki ke tozala mwa mingi ntango nalongo mosala na biso bandimi nake pa ya papa asambeli ngai mais mpo nazwa mosala esilaka 7 ans 7 ans mpo nazwa mosala mon peuple périt par manque de connaissance. Yesu bamemeli ye bapiki kotuna na badisciple. Est-ce que tofuta mpako be tofuta mpako te? Yesu adu mbongo wana lakisi bamo oyo longa nani ya César lui ya César ya Nzambe ya ngai. Mingi tobungaka mpona kozanga koyeba. Emipeko mingi tosalaka kozanga koyeba. Finalement tokosa a Nzambe atika na preuve. Satan mutalingaki ndenge wana te. Tokosa Nzambe te tokosa na Satan te. Satan te pardon. Kozanga koyeba ezali lisumu. Nzambe apesi yo cerveau. Apesi mutu c'est pas pour rien que Nzambe apesi biloko nyonso wana a compléter yo nyonso na biloko ezali kokanisa. Likambo nazo kosala eza mabe oyo eza malamu. Dimanche tosala na mosala te foko tosa yango. Ngai naza na capacité na ngai na kokombola ndako te dimanche bapesi biso mobeko. Alors na kokombola ndako dimanche à midi. Mais dimanche naza kokombola ndako eza lisumu. Eza lisumu. Totosa mokolo yenga ndenge Nzambe asengeli. Kota misusu na kelesi musika totuna. Dimanche tosala mosala te. Et ba protocole balamba kapona ni dimanche. Totuna totuna. Mutuna mutapesa yango. Na lobi teke tola ma dimanche. Na lobi teke omu bayeboye na salela yeboye. Oye esengeli kosala Nzambe pesi biso pona mokolo wa yenge foko tosa. Na reprendre. Israélien a ke kosala kodwa bakoni dimanche. Bamemiye pa ya Moïse. Moïse atuni Nzambe. Nzambe lubo boma yebo bimisa ye. Na assemblée ya peuple. Awa susu toyo kotanga wa dimanche ozana tanga kosala musala te soko sali musala okufi. Pamake opuki mobeka Nzambe soki to reprendre na Exode chapitre 31 na 14. Donc bapesi biso valeur ya dimanche. Dimanche ezali mokolo moko ya munene eza ya pule ya kokomisa Nzambe. Mokanda Nzambe lebela biso tango boyaka kokomisa ngai bokomisa musuni na molimo. Dimanche, nous allons précisément pour le dimanche. Dimanche, tant que tu y a propre. Mutumoko ayaka salité ya kulata mais tu propre. Pour la to mona na miso ya Nzambe be miso na biso. Est-ce que mili mona biso to za propre? Mosai na Nzambe
atelemi liboso aza koteya. Satana jwi maloba ke mbango epai ya Nzambe ake kofunda ye taka mosali na yo atelemi liboso aza koteya azalaki bilamba kopasuka ezalaki bilamba kopasuka te ezalaki mokumba azalaki na yango mosali na yo aza koteya me oyo aza koteya ya mwana te asalelaka l'hypocrisie. Biso bandimi na ntango tozoya kokumbisa Nzambe tozala na esengo mpona dimanche toleki na prédication na biso ya lelo mpona Jean. Toyebi Jean ndenge nini azalelaki nakoti na historique na ye te mais tokobanda lecture na biso elobi boye. Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu. La parole était avec Dieu. Et non seulement la parole était Dieu, mais la parole était avec Dieu. Et la parole a été faite chair. Et elle habite parmi nous, pleine de grâce et de volonté, pleine de grâce, et de vérité. Et nous avions contemplé sa gloire comme celle du Fils unique venu du Père. Liloba ya ebandeli ezalaki liloba. Et liloba yango ezalaki na Nzambe. Pas liloba ekomaki Nzambe. Mais liloba yango ezalaki na Nzambe. Et liloba yango di musuni. Musuni yango tofandi na ye. Esengo ezalaki na ye. Lokola mwana moko awuti epai ya tata esengo oyo ezalaki na bango. Na Jean chapitre 5 verset 7 balobi na biso boye. Il y en a trois qui rendent témoignage dans le ciel, Père, la parole et l'Esprit Saint. Ces trois font un. Genèse chapitre 1 verset 26 va lever la biso boye. Dieu Musadani Kimbango. Nous avons fêté toujours 7e jour de l'anniversaire. La terre qui sont très bien dimanche passé. Donc le lourd est reparti les colons les athées. Nous retirons à moi c'est piment mouké. Donc comment on a besoin pouvoir il y a qu'on y ait makabonyos il y a qu'on paie sa vie. Oye koyeba oye ki mutona za Nzambe omnipotent azali na nguya ya kopesa mutu vie azape na nguya ya kolongola mutu vie. Yesu mwana na Nzambe azali Nzambe asali likamso ya munene oyo ba disciple na bango basalaki ya mote mutu moko mukila kwa kosala ya mote alakisi puissance na yeki azali Nzambe. Alamusi Lazare pendant 4 jours. Alors que, après ça qui bango, ton pouvoir, que na mkibo sala makamu si oyo et sengeli. Mais pour la kolamusa mutu 4 jours, et tanga maika na ye Nzambe. Prophète moko asala ki ya moté, pour parmi ba disciple basala ki ya moté. Donc Isaki ya ye. Papa Simon Kimbango. À la musique 4 jours. Dans la suite de bébé, 180 bébés, sur mon tour dans les amaram. Azali na pouvoir, pas ya kose pour sa moto, mais azali na pouvoir, ya kose que ça peut banyama. Quand c'est dimanche, ça va y être qui sont. Na balundu, papa Simon va passer que ça qui nyama, ils sont qui boit. Quand on va kaki papa Simon qui mangu, ba ye na banzango. Mundela pesiye pigeon on a alia. Pigeon babomiye, balambiye, bakalingi, bakeba igreje nyonso tout. Mais pour la collapsité ya zali Nzambe. Alobi pigeon na zana yo na likapote bima kene na ko kene na yo. Pigeon tu ba plume apumbwa eyi. Muka mukilimo ba ko kosala ya moto. Nzambe. Papa Simon Kimbango, tango yaki déclaré qu'il était kazali Nzambe. Na biso bata mukili. D'abord, Nzambe soko yela kati na mukili. Ayaki tanke Nzambe te.
ayaka take serviteur ya nzambe mutu nzambe soka kita jilo poso ina mukili ayaka take nzambe te ayaka take mutindami kolo Yesu nzambe metango yina mukili akomaki mutindami ya nzambe preuve nete makabo mosa za kosala oyo tata nanga pesi ngai na kosenga na tata na kosola boy na kongo ya tata mona na kongo sala ya tata lamuka. Donc nyonso bana kosala ezalaki pour kokumbisa nzambe alors que azali nzambe donc ami comme si serviteur ya nzambe mayele ya nzambe lelo yo papa siko kimbango aye topingi ya zambo azali mutute akomi na tribunal pardon dans le 1er septembre c'était un samedi batuniye na dérosi est-ce que yo zali mvuluzi mopikisi yale bika za mopikisi keme na zali pour moi serviteur ya nzambe mopikisi azala kwa Yesu ye moko donc tango aye olem bimisaki azali nzambe abebombami pamba te alati musuni akosala mpe makambo oyo nzoto esengeli moto akokosala me na kati na ye eza nzambe ntango nini adeklaraki azali nzambe na tribunal ya 9h na banzango ntango batuni ye mituna ya molimo santu alobi bango na mongongo makasi boza kotungisa ngai nzambe deva mondele abibimisi nini elekelaki na mongongo makasi wana tribunal mur efongwami na kati comme fondu porte ya roi avec ekoyi na mongongo ya pamba ya makasi alobaki mur epanzani efongwami na tribunal efongwami na deux parties donc mur ekabwani na mongongo makasi bozali kotungisa ngai nzambe na 1948 na prison ya Ndolo tango bakangaki ya uteki Belgique France na kati d'avion bazaki 12 mindele mais tango bimi na prison ya pardon na aéroport ya Yamaya kimbango akomi mutu na kati avion bazaki 12 mindele mais na tango bazako kita bamoni ba mindele 11 12e za Simon Kimbango akomi mutu bakangi ye bakene na Ndolo kuna ke okuta na sakwaba na Camille siko na lite moneja ya Camille kuna na histoire très bien alobi na Camille ngai na musuni na zamutu kasi na molimo na zanzambe nkolo Yesu pe mwana nzambe azali nzambe magara te musuni mazali nzambe donc nzambe soko ye na mokili alaki loposo yo akoma ka serviteur ya nzambe soki papa Simon Kimbangu soki tetamo papa Simon Kimbangu aza kosala makamusi abane kosala makamusi te ngai Kimbangu na lobi et non plus tard mama Mikala aza kosala makamusi babala kokumisa kombo ya papa Simon Kimbangu te mfumu Yesu kombo ya nzambe papa Simon Kimbangu nzambe maza kotala aza kokumisa makamusi nyonso na kombo ya nkolo yo na reprendre nkolo Yesu to makiti olie asala makamusi na kombo na ye maza kosala makamusi na tata tindi ngai papa Simon Kimbangu pardon molimo santamba ye olie asala makamusi na kombo na ye non maza kosala makamusi na kombo ya nkolo Yesu passation de pouvoir tokomona ezali moto papa Simon Kimbangu wa mama batata azali mutu te azali nzambe nzambe oyo asali likolo na se secret moko ezali na ministère ya nzambe secret nini nzambe ntango asali mutu Lucifer azotala ntango wana nakomi Satan te Satan mutapesi ekombo ya Satan ezali Adam Lucifer aza kotala ntango azosala nzambe tatango wana bazosala moto mais nini oyo elakisaki supériorité ya nzambe ntango nzambe atie mai na makila atie molimo Satan azaki dise akomponaki te ndenge nini moto abimi atelemi aza kotambola aza koloba yango lomona ye te bikeko moto akosala ekeko bie nini l'esprit ke akokata mondele l'esprit akoka na nzambe
Les autres ont comme un robot. Moutou, Mundé a sali robot, a dû pour soi essayer, mais au lieu à l'oba, a dû mémoire Yamaloba a tié na robot. Robot ça pour ça la kamusi. Oyo makamu pardon, oyo mutako pour ça. Soki Gabriel nani Lucifer. Adjoa ma yele wana ya kusala mutu. Non, kocha mai na makila, les nzamba za pouvoir te devant Lucifer. Mais nzamba a cette capacité na ye. Mutu ya sala ndenge nyoso tout bien tata sa ndenge nyoso. Pour la jogi s'esprit à mutu. Akoka ya mutu. Donc nzamba la kasi. Jésus-Christ pendant qu'on a testé azali nzambe. Disciple mon côté à Saraki Kamusiwana ya César. Disciple mon côté à Koufi à Sekui à Fandi na bango. À Sali Makamusa yebisi bango. Mon côté marqué pèse qui bango puissance. Donc Makamusiwana est réservé na yemoko nzambe. Ceux qui n'ont pas gagné nzambe parce que Saraki dès le début, il y a votre temps qui va passage au tolobi. Au commencement était la parole. La parole était avec Dieu. Et fils, naya yé, gloire à fils. Donc, bango ça na l'évangile bazalaki. Les autres tata si vous moyen pour la été collapsé, azali supérieur, je réponds. Azali supérieur na Yesu na lobi likamwana. Papa te yé moko Yesu alobi yango tata nanga likikani. Asali makamu sinini. Oyo kono yo sasala kité. Prenons un exemple. Ma maman, Moutou. Est-ce qu'elle a la capacité à zonisa ngonga? Na mukili mbimba, admettons to komi 17h. Et Moutou yama zongisi heure ti 12h. Moutou yamukili. Ce qui te dit, là je donne un exemple, na hiver. Mon lit de côte avant à 17h, mon lit les ocos. Mais Moutia Moukili, à Zongisi Moukili, à Zongisi, na 12h, moi et Bini. Est-ce que nous prenons à nous? Moutoua Moutia Moukili a couru qu'on yeba mokolo na ye, na date ya kokufate. Kolo ye so yeba tin kolo ete, alors qui a bien. Nakokanga na kokufa tango na ngai koki tango kana kosambela na ngomba mais après c'est ça qui était que na kokufa lelo na herboyi na nkoloboyi nkolo isa après c'est ça qui a monté makamu siwana ezaki réservé na tata a précisé très bien jour date na heure. Tango akufi na kati ya bomoto na ye eloko moko bamonaki te. Pona kolakisa te azali supérieur. Il n'y a pas trois dieux, il n'y a qu'un seul Dieu. Nakasi totangi awa. Kimbango azali oyo asali ngai na yo qui était au commencement. Parce que na bomoto tozomona kaka azali moto, mazali nzambe. Oyo asali likolo pena se. Maman matata dimanche matin ya qu'il soit bien. Ngana yeko confirmer kaka keto yeba yo kimbanga kimbangiste. Nzambe oyo tusambela ka nzambe za simo kimbangu. Pamate nini contexte de infériorité que ça la biso tozaka ka argument ya bopesa. Tout d'abord recherche to mo ça recherche te. Ce que tout le monde mke okangami. Alakisi biso nini muto ya kufi azana biso tina moya lelo. Donc par exemple ezali mingi oyo ezali ko lakisa biso ete papa Simon Kimbangu azali nzambe. Donc moi ba caractéristique oyo ezali ko pesa biso ko signifier biso ete muto azali mutu te azali mutu. Et c'est question de fanatisme te. Oui, na kozala fanatisme pendant ko sala yango pas maintenant comprendre mutu wana. Nazana ba raison on a pas pensé on makambo na moni
biso malobi na biso oyo bomoni boyoki bokende koteya epai ya bana na bino bateya yango na bakoko génération de génération. Lelo oyo soki tozokotanga nkombo ya Yesu pamba te ebimaki bapanzi yango lelo tozokolobela kita nous maintenant de notre tour ya kotanga ya koprophétiser ya kosala makambo nyonso na nkombo ya Simon Kimbangu yenda azali nzambe oyo asali likolo na se. Tokoki kopesa baexemple ebele batémoignage ebele motu na motu kondima baforsaka yango motu te mais motu na motu Bible ayebisa biso kondima eyanga na koyoka na komona na koyoka. Continue kosala ba recherche motu soka motu akufa kala mais na ende aza komona motu akufa kala na ende aza komona abaparition ba plusieurs endroits que motu oyo tokobenga ye nani. Tozali na anniversaire na ye 134e anniversaire ya Nzambe. Nzambe soka ye na mokili akolataka musuni ekozala mwa pasi mpo na koyeba ye me bato baza na molimo baza kosala ye bakoyeba ye bateyaki biso dimanche. Bamama batata tokende mosika te mama likambo tokokende na yango na naissance oyo ya papa Simon Kimbangu toyebi te azali motu te oui tokobenga ye motu pamba te azwi musuni aye kati na biso aza kosala me na kati na ye nde azali nzambe akobombamaka ntango banzambe bakei epai ya Abraham balataki musuni nzambe asosoli Abraham j'ai vu Dieu et après banzambe misato liboso amonaki nzambe me bango misato baye liboso na ye biso bamama batata bamama bandeko toyeba ete motu oyo tozokolanda azali nzambe oyo asali likolo na se na nkombo tata mwana mpe di mosango totelema tobonde. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre paix quotidien, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous aide pas à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient dans tout le siècle, le règne, la puissance et la gloire. Amen. Que le Seigneur nous aide. Okili mo bimba, oyo kanga, okili mo bimba.